Bandeko mbote na bino nyonso bino moto mesala kolandanga nzambe vraiment pambola bino. Message oyo eza uniquement mpona bakongo, mais soki yo congolais omoni koko kolanda yango eza nango problème te, landa, mais eza mpona kopesa bango kamwa compte rendu ya problème oyo tozalaka nango biso bato ya nzila imosi et le reste ya bakongo. Bandeko nanga bakongo mbote na bino. C'est vrai que ça fait longtemps na lobeli sous-souté pour na bato Congo central. Ba problème eliki mingi. Bandeko bomuntu tozaki na problème ya nani ya ndeko na biso, kulutu na biso, ne monda tsemi azaki na place moko mabe na hôpital. Alors na moment ya azaki na hôpital, kamwa makambo naza nango nakoya koloba yango te. Parce que so mutu aza kobela, il faut ko soutenir ye. Abika abima. Soki na lobi boye bandeko ezali pona lobila bino raison ya échec oyo tozwi tango tozo sala cotisation pona kosunga mbutane mwanda tsemi. Bandeko na lobaki yango déjà na bandeli jour mosusu ke ne mwanda tsemi a demandaki te ke tosalela ye cotisation te asengaki yango te. Mais biso na bolingo tant tozokola baboti bazoloba biso eloko leki nzola eza te. Baboti ba Congo bazoloba biso eloko leki nzola eza te. C'est pour cela tozwaki initiative wana tosalaka mwa cotisation comme ça tosunga ye. Alors bandeko makamuso yaki obima oyo nga nazaki na même courant te. Alors nzila imosi esalama na 2018. Na kati ya cotisation 2018 tozaki ya nzila imosi tozalaki omona ba 300 et quelques. Après total toye kozwa na 300 wana toye kozwa 1200. Mais maman moko atiaki 100 € na ye, 100 € na ye monanaki te. Alors abengai nga na l'accès liste soki komona ezali. Na bai na ebo mama osali ko malamu. Nazwi liste pardon, nazwi liste na pesi ye. Arimaki ke komona ezali te. Abi bon, il faut na zonga na banki na ngai. Parce que ezaki mbongo o apesi na maboko te, ezaki mbongo o asaki transfert. Alors akena banki na ye, banki na l'accès abi non, effectivement, mbongo oyo to tindango na nzila imosi. Mais biso to mona yango te. Tellement nga pensa na problème ebele, vraiment nazoki ta ko vérifier te. Sikoyo ko na ye lobi na ko vérifier ngo. Soki sawana ekoti mikolo oyo c'est que na kesi kozala na 1300. Donc na 300 wana quelque cela veut dire que ba Kongo nyonso pas igoli bisa. Nazo sala eloko oyo toza déjà 1 heure passée, vraiment naza un peu fatigué. Alors ba Kongo nyonso ya diaspora cotisation au basali ezana kaka 900 €. Ba Kongo tout ezana kaka 900 €. À part 300 wana ozaki déjà kaka caisse. Allo bandeko échec wana surprenant kinga. Parce que ngai na ndenge na yebeli na ndenge na yebi toze belé na yebaki ke so sali kamo eloko eko pesa biso même ba 100 000 même ba 200 000. Mais ça m'a surpris que ba monter à mi kenet ba 1000 € to benga ne mwanda tsemi poto ba daye ke tala biso ba bon nyonso ye yango yo, c'est la honte. Bandeko c'est la honte. Alors nasalaki tout na luka mwasi na ye po natinda ngo ne fiske mwasi lokola ke notala mbali natinda mwasi de muse et d'ailleurs ba transport. Na minute na nga sala yango bato abundu yango babenga. Balobi ko pesa pa ya mwasi wana eloko te parce que mwasi wana akomi na makanisi ya ko trahir ne mwanda tsemi ndenge mwasi ali boso salaki. Atu c'est ça ngate na bi mais kuna désordre ya likuna. Comment moi c'est le besoin de problème besoin de supposer les sous que moi si on a alors que normalement comme toujours là toujours que moi si on a souffrir quand même. Bon ben eza makama batu bakota raté na freiner. Na eko zo moi na moi si apesa ba kombo na ye mais
bon to stopper ndeko eloko epesi nga pasi yango oyo bato ntango babengaki nga sirema na kobombela eloko te bato kimbangiste na bato bekolo baeglise mosusu babi papa en tout cas lokolo otyaki kaka komwa ne mwanda tsemi biso tokopesa eloko te na tubi kopesa eloko te pourkoi bi non tokopesa eloko te yo oyebi histoire te biso oyebi peut-être yo ozalaka quelque part na bilika mo eza nini babi te ne mwanda tsemi ntango ayaka asalaka neti kofinga bareligion nyonso. Cela veut dire kimbangiste pevelongo armée d'Isali protestant pona ye afinga bango tu aki na tina na bango te. Alors yango wana lokolo azwi problème on etali biso te etali ye na bato ya Congo. Et j'ai essayé de vérifier cette information dans ma place ebele oui ne mwanda sama salaka ndengo wana yo zo kotile parce que yebi histoire te ngabi te na zo kotile ete mena attaque peuple Congo yango wana. Alors tant on a su la vérité wana nyonso bon je ne confirme pas qu'effectivement ne mwanda tsemi afinga ki tolo bayi mabe mais bango balobi ezalaki ndengo wana. Et tu as remarqué encore que bato ya Congo balingaka bato te. En tout cas to yebi te soki enseignement na bango ezalaka ndenge nini bato ya Congo balingaka bato te, ça c'est vrai. Wana mwana wanga na mwana te nazopesa ba exemple naza na mwana nga moko boye ya kimbangiste so na bi kombo na ye ba Congo ebele bayebi ye mwana wana akendaka na Bruxelles mpona bakaba ne mwanda tsemi azwi cotisation c'est 50 euros sur 30 euros apesi atwa bapangi bolimbisanga vraiment naza fatigué pour que message eleka siko bayi kotuna ye babi yo zikwa na yo ni soki zikwa ya bitenga zikwa te ngai nazaki mbangiste mais lokola ye aza mokongo ya mwana ngapela ye awawa abi pasteur donc ndenge nalobaki ke naza zikwa te motu wana soki alaki na revolver ya bomai nga donc atali nga miso moko donc alingi kosentir nga te abi jour yango mama kashisi kasi ope alaki wana abi babandi kolia ko bapesi nga te lukwanga mpe na mbongo na nga nabimi nasombi kama biloko na nga alobi tina bimaki balobisi ngai te eputa mwana yango aza mwana mo malamu apeti yango aza mwana mo malamu so na tangi nkombo na ye bato bele bayebi ye akimbangiste mokolo mosusu naza na bato na Hollande nga aza na bato partout babengaka nga ayi papa biso mpe tokotya te pourquoi bakotya te ayi me biso awa na Hollande toza na bato moko awawa toza na bango bien mais banda bakota na Burundi ya Congo balinga kosentir biso susu te ata moke alo bademerde biso bakimbangiste soki likambo ekwei biso moko bato bakimbangiste babimisa mbongo mpo toza na mbongo soki bato akuna mpe bango mpe babimisa mbongo na ndenge na bango na faire comprendre bango bino bango te moto batindi nga ngai atake fondateur ya nzila imosi nde nasali proposition na biso bakongo mpo tosunga mpo namoni arrestation na ye tout le monde était blessé. Donc, tout le monde a vraiment été blessé. Alors, bandeko, ceux qui n'ont le bango lelo, eza pour nous pousser bandeko nanga ya Burundi ya Congo, ceux qui vont changer comportement et vous a vraiment le moment madame. Ngai moko, les gens de Burundi ya Congo m'ont attaqué vraiment avec acharnement. Tango nzila mose bandi naloba pe le moko ndengo wana alors na pesa pe exemple moko pona ndenge vie ndenge pe mbuta atangi azokende ko sala ba makambo oyo bato bunda ko basepela na mote bani vérité te alors ba benga yimo moko mwasi aki na Hollande mwana mwasi ona bana kozwa video na nga ngate mto bana ko tinda ye moko bana kozwa video na nga kolekisa nguna peut-être avec amour atake mu Congo ba depte ya Burundi ya Congo na Burundi ya Mayala ba benga mwana mwasi wana balobela ya mabe balobi kolekisa kayete d'ailleurs za pasteur de pona muta Burundi ya Congo pasteur a un ennemi mortel
C'est malheureux quand même, hein, comme raisonnement. Bato oyo vraiment, nzamba sali bazo ko raisonner modèle abo mezana mawa mingi. Mwana mwasi wana abombi yango te, tango aleki na mission, alobi yango. Na yoki yango. Heureusement pe ko nzambe na sa makamu na ye, na mwana wana to stopper ba vidéo na nganga na bimisa wana chaîne nga. Bandeko izamawa. Ngai mwana nga ya mobali na mwasi na ya muluba baza ba musulman. Siko ngai na lobake bana mwana nga na mwasi na ye na lingi bango te po baza ba musulman. Nani mto mazoba bana nanga tonga. C'est clair. Tata oya mwasi aboite mwana ye azala kote wana. Nga siko na ko lobake non bozala te banani ba zoba. Nga linga te bandiko bolanda nga na linga te bato bamona nga zoba. Na linga me mundele soko yokinga a comprendre que te oza moto. Mais soko bandiko raisonner ba marque wana mundele aba na contester na yo même pas mundele kaka muninga no mutu mwindo meza mawa mingi. Yango no moni la plupart ba intellectuels congolais bakini na Burundi ya Congo te. Ndeko nga esalanga mawana pasi tangu natali arrestation liboso ya ne mwanda tseme. Comment les gens sortaient dans Dakouana? Ah non, c'est humiliant. Vraiment, c'est humiliant. Deuxième arrestation au Djoleka. Namoni batu ndenge bazako bima na Dakouana. Ah. Donc, mondo nyonso bazo bima na basalaka te. Bazo kontra bona mone monda tseme. Groupe on a tout. Bazaki me batika ozongi la kuna na baluozi suki bapai wapi. Et puis ça va passer bandeko. Tant na zo mona ke ne mwanda tse bakangiye aza na réseau te. Réseau zate. Eza mwa pasi. Ataki mkongo. Alo bandeko na ngai naza pena bakulutu na ngai ya mikolo o bazana ba États-Unis, Canada na mboko mosusu. O ezali ke likamu nyonso la yebisa bango. Na yebisa bango bambuta tala mbongo yango yo. Omwa baseki. E mbongo wana ti lelo ata el kute bibana za na kote. Sorti ko enero isate. Alors ngai na ndenge na nga bandeko ya bundu ya Kongo ba bandeko na ko boya bango te. Nzamba yebi biso to prêchaka amour. Pourtant biso to kola to bana omona bato armée sali babimi, bato kinto adi babimi, protestant babimi, kinga di babimi. Tozui bakuto teke ba distinction ba religieuse alaka. Tangu toko kuta toka to uta ba Kristo ye to yamani to lo bleko to ba église wana te. Tangu bundu ya Kongo ye e pa ito bandiko yoka ke yo sambela kana nzambe nini yo sambela kana nzambe nini. Effectivement bundu ya Kongo mutayili biso division na ba Kongo. Eza ngo mawanga na te. Tala humiliation uti koleka. Siko yo ba Kongo tu basundoli bundu ya Kongo biale bosa na binomoko. Biso to sala na biso te. Entre temps mwasi ya ne mwanda tseme azolo bake ne mwanda tseme kutu azani na rien. Ah et puis ça n'a pas ça osana te. Alors bien poser ma vidéo abi ne mwanda tseme azani na rien. Parce que la plupart des bateaux au bazar wana bango bazo dépend pas ne mwanda tseme. Ne mwanda tseme pas la bango so rien. Ah. Alors bandeko to stoppa jango. Doyo kutana baninga ti trobi non. Pastor idée yo zaki na yango. Pousser idée na passer za malamu. Moi personnellement nazo senga na batu ya Burundi ya Congo, surtout au bazana poto awa, ba raisonner, ba évoluer. Ba ebake Dieu nous a créés libres. Chacun de nous a cette liberté de choisir. Awa na France pa mindele. Ba eza boni. Batika mutu na liberté na ye. Mais yo sko botami liberté ya mutu yo lingi obo ya liberté o ya mutu. Mais ba komono zoba. Parce que chacun de nous est libre. Yo liberté ya mutu yo lingi o longola ye liberté wana. Ah, mais dis
ozo raisonner ndenge nini en plus mokili eza koavancer na ndenge moko osala nango te yozo. C'est vrai que bato ya bondi ya Congo oyo euti koleka il faut epesa bino moke leçon soki vraiment bochange te ekozala mawa mpona bino parce que ndenge toza parce que province oyo eza divisé entre bango na bango eza Congo central. Province oyo ekomi reculé Congo central. Donc kutu lelo gouvernement ndenge ezwa wana batia biso l'écart de tozala te bazala tina biso te alors que biso tosenga indépendance eloko nini ememi biso na ndenge wana ezali nini division entre nous. Comment yo okino kopekisa mutu chemin oya ye yo za nani? Quel raisonnement, quelle bassesse? Ngai nazali awa nazala wa musulman, hein? Pas awa nazala wa musulman. Bango so aturanga babi ke pasteur alakawa. Mon komso to ina ser mo boy na voiture, pa monanga mundi bozo nda biso. Ah. Tokimi to mona mo suspect. Tango to zongi poto gare na parking nanga, na mona bayona brr. Abi pasteur, on a besoin de vous. Abi mais qu'est-ce qui se passe? Abi mais non, parce que moi na biso bali azu fiancé à français. Alors ba yebi biso que yo soko bondeli, mobali na okima. Na yebi se nga jara ba prière na sala ngote, bato balingani ngana bondela po mobali ona kima, je ne peux pas le faire. En tout cas, je suis désolé, na sala na ko na tête. Bandibu ba misiti ba ya be bananga so za problème ba ka monanga bato abulu dia Congo pe mususu ba benga nga so ba za problème spirituel pour na bisino clairement so bolingi prosona tanga ba ko na tanga ko pona ngai mutabundi dia Congo za nemi na ngate Congolais nyo so mutu ngai mais soki yo so sera ka bato ba za be nemi na yo ndeko oko progresser te na vie oko progresser te na vie. On passe na passe parce que olingi balingate. Moi je prêche l'amour. Il faut linga nzambe et puis olinga mutu ton prochain oyo zo komona. Mais soki nzambe ozo linga ye, soki nzambe oya bino so za wapi. So zo linga ye, mais mutu oyo zo mono zo linga ye te meloni. Et puis ndeko tala vina yo. Bino boto linga ba tuté. Bota ndebo ya libomona bozaka na vraiment ba rekil hein. Dans la vie de bozana ba relation na batu te wabengi ba batu tala ne mwanza tsemi ba kangi ye bolo bananga ba nani bazo tele ba pa walo bila ne mwanda tsemi ba petit ba kibango wana sont des petits na politique parce que politique sont des petits juristes ba petit na zona ba kibango ceux qui Philippe kibango sont na ba nani mais sont des petits na makaba niveau politique ba bila côté donc tala kaka na loba mukuna omuni mukuna ka mukuna pa boy violeur mais réseau tala réseau telemi caméra tala réseau telemi mais tala ne mwanda tsebi to bakangi déjà na bino ba Congo division zali et tala banani bazo leka pour vraiment ba cha pinch rien ngaza mutabundi ya Congo te mais nazo leka nazo loba nazo zo ba risque nazo ba pona bango bino peut-être ba Congo ndanga ba so yebinga te mais et belé o baza kuna ba gouvernement wana kuna ba yebinga bien ezana bato ba yebinga. Yo peut-être aux hommes Congo yebinga ite mais ba Congo musu ba yebinga yi parce que j'étais avec Kabila batouana boyoka ba Bukera ba Kabila tout ça na ba mbwe to li a place mon ça batouana mina linga ko ba mingi te parce que ba musu bazana terre wana po ba bena ba honte alo bande ko ngai siko problème za nini problème ezali il faut Congo central bona nanga bande ko ngai il faut Congo central abimisa parti politique ndenge IDPS abimisa parti politique na ye boyebi yango boko ignorer honte IDPS eza baluba apare ko za bangala ya parti politique eza bangala oyo ya Fayulu eza batwandondo oyo ya Bemba eza bangala eza ko teke naza tribaliste non nazo sur une vérité mais mutu so na droit ko kota na parti politique wana
alors eloko nga na yoka na muto za bantu yango wana tolobi ke non eza eloko moko malamu soki bato nyonso balingi yango mais kosenga biso au moins 2 ans, c'est-à-dire tous na 20 c'est cause biso même na 22 mais avant les élections. Alors il faut parti politique moko nzila yimo aussi to traduire on na Chiluba, to traduire on na Swahili, to traduire on na Lingala. Et mutu nyonso azana droit ya koadere na parti politique wana mais batener ba Congo bomoni IDPS bomoni IDPS tout baluba mais eza batu nyonso ba Congo ba ali mais boza na se na yebite ce que vous comprendre donc match asuka ya moyo. Alors qu'est-ce qu'on a fait to bengi na Kinshasa to kozwa kulutu moko poza mkonanga kulutu moko mkola mingi te kulutu moko azalaka un ancien président du secteur mama ko loba nga yebi du secteur non ayebi du secteur to so du secteur ya nini du secteur ezalaki eza ensemble ya ba secteur oyo ya ba manyanga babenga bango du secteur mais c'est bene bo so lo bango alors to so na ye parce que ye peut candidature à la députée Aishwaki. Tout cela, il a dit, mais c'est une excellente idée. Na ko telema pona yango. Alors, pour telema na yango, biso to bimisele réseau. Ba relation yalité, to bimisele réseau. O muna mutu oyo, o muna mutu oyo, o muna mutu oyo. O kuta na Fayulu, o kuta na Bemba, o kuta na Kingandi, o kuta na Bango. Il faut récupérer qui? Il faut récupérer qui? Ndenge zalaka des 60-70, la plupart il y a des bourgmestres, c'était des Congo. Des 60, même 75, la plupart des bourgmestres sont des Congo. Alors, Sikoyo, il faut toujours Mikanda. Mikanda, est là 5000. Il y a Ibsenga, et puis grande scène, la poto à tout soleil, à l'époque, on appelait 5000, mais c'est quoi tu y habité, mais tu as des gars. Donc, bandeko, ndeko tozui, aza capable à comme na Mwanda, na Kazangulu, partout, y a le baki Congo, français, bingala, tout à le baron, abi ngana ko kende to kocha, na minute rozo loba, aza déjà na debaluba, aza déjà na debangala, aza déjà na deba Swahili, aza na baron déjà, oyo ba okota na katia, nzila imosi. Donc nzila imosi, ndenge na lobi tokochama bani wana nyonso mais na likolo na yango tête na yango eza c'est-à-dire que parti ya ba Congo mais zo pesa droit na mutu nyonso ndenge IDP c'est li parti ya baluba mais zo pesa droit na mutu nyonso ndenge ya Bembe c'est li parti na bango mais zo pesa droit na mutu nyonso. Voilà parce que tant que na parti wana nzila imosi na bosani tozo zwa mingi bana ya 35 ans ti likolo même bana 30 ans ti likolo faut la ba jeune o bazo ko ti eloko ne ko fanda to lobite ba mikolo ba la te ba mikolo ba li ba message mais il faut ba jeune o ba okende ti eloko wana e ko tia penza pression na kati ba ki ba Congo bazali ndenge bazaka na 1960 ba ndeko na ba Congo seule chance o etikeli pona biso eza yango wana. C'est pour cela bandeko soko zala bandeko ba ngala ya baluba ya banani intéressé bango pona nzila imosi pona osala vidéo musu na koleka. Donc o yazana 10 euros parce que 50 euros bato on a qui mo pele o yazana 10 euros tala net yo za monta buta poto za monta pas cité aucune net na ba ko 5 euros ah tala ka ta yo yo za monta poto ko yo za monta poto aucune net 5 euros. Supposons que yo bengsi ndebo bino ba jeune o bengsi moi si o dépasse combien bino to melaki loko tango bimi o dépasse combien mais on est tout un mois o ko linga na yo pe tout un mois au juste 100 euros boaki na yo so ko ki 10 euros te o tata 5 euros mais si ko yo pi before na peta makasi na ndenge mo ke mbongo ekoka so ko ki neti mikolo yo parce que mikolo yo to solo na bambuta so ki fona bimisa 200 euros to 300 euros natindila ye po banda ba démarche bambuta bakoloba baba ate muleke sala zo 200 na bimisa 200 na bitala 200 ngo bimi to tindi yango. Dans un premier temps, dans le but qui passe à mingi, mais il faut ba méga
pour nous se faut benga derrière faut kuta na ba petit safo kuta na banani tout ça ba petit safo ba petit mo OK to simba bango petit ale yo zala wana ngandi mais to ke malé parce que il faut mutu oyo na likolo wana il faut bateau ya nzunzu hein bateau ya nzunzu oyo ayibi ko ba non oyo abankate neti biso oyo neti ba nemo nzanze binenge ba ali do ba nemo nzanze ba sabatu moko ba saka rare na monde bateau neti ba nemo nzanze mwana eza makila moko na biso ba oyo donc naza ba kongo combien on a WhatsApp na WhatsApp ça ma problème kaka kombo ya mutu pona luba awa faut pas me dans son baka ah mais moi j'ai des menaces quand ça la menace vidéo nanga téléphone na osala oyo téléphone mususu vidéo mona sala ki et bimité boy pourquoi bimité boy ba menace ni nazui menace mona ngelo côté ba menace lui wa ya ba ko bebele mais yo ba ngelo côté mais mususu so gaga Christelle aïe donc akomona ko net kabila ya okangelo bi alo bandeko vraiment bampangi ya bakongo numéro nange zali 0033 6 51 03 92 89 donc 06 51 03 90 89 dans la France ngabo mwana dans la France donc ndeko oyo nzila imosi awa so yoko tika mbongo zo cha mbongo loba eza don ya association to pona bana ya pasi et kuna siko la kin biso susi na biso ka to supporter bango to po bazo ba mingi ba mais ba ida bo ebini bozo na porte vraiment boko yoko na te vraiment boko yoko na te bini na bini mo chaka ta 5 makuta 2 makuta tout ça bo sunga mais baza même na droit ko so ba terrain nzila imosi pona ba Congo ndinga bako elaki mais tala siko tokoboka ba mananda ngombe bantsenga kuna bazolo balingi ko boma ye okingandi biso esprit ya division na biso ba Congo yo zala nzambe nini eko servir na nini ndeko na ngai baninga bazo progresser bazo lia mbongo ya l'état bazo lia ngo bilo ko ate biso to lia te mais baninga bazo ko lia biso kama nzambe baninga bazo lia ka biso kama nzambe ka nzambe yo sambira na nzambe nini yo zala mais eko servir yo nanga nini ndeko na ngai ah bandiko za pasi makambo za pasi alo bandiko bata bundi ya Congo tozala bomoko biso ba Congo tozala bomoko kimbangiste nani ye alobi akokoma tina kimbangiste akokoma tikuna ce n'est pas que bayaga pa na biso bayina kimbangiste bazui loboko après bakei babosani ale bazui lupemba na kimbangiste pa ya mfumu kimbangu ale bakesi ko babosani ko bazwaki toliki bilo kwana te akokende tiko mona bakimbangiste biso nyoso nzila imosi so tolobi non so tolobi non oyeko salisa babilanga pala biso osasa wani lelo yo bana ba Rwandais bazokola kuna na kimbangiste na RDC na Congo central bazu ba richesse mususu ba PDG ba société nyoso ba Congo ya biso bazate mais na kati ya ba Congo mais pourquoi tu sofanda kabo bandeko pourquoi tu sofanda kabo organisons-nous alors bandeko na lobby mabe pona bundia Congo te ni pona butane monda tsemi ni pona Congo central mais bandeko toyokana bokende toujours pas mundele te siko biso na bino poto yokana tozoko koyokana te siko bandeko est-ce que ça faut ya mundele hein biso na biso moko ba Congo tozoko koyokana te est-ce que ça se fait faut ya mundele mais bino toujours kaka mo mundele mundele bimila biso bible ndeko mundele bimila biso bible mais mundele akuta kaminyo ezate na mboka na biso mundele aya acha classe mundele azoya biso le tozotanga na tokoma na ba bivard ba porter plainte tozomela miliki na école ya mundele mais pourquoi le babola mamutu te bandeko na ngai ndeko yoka ngai na vie soko le bakama be ya bato oko progresser te ozale longi okomi na 30 35 ans ozomona ndira mta 70 ans parce que motema eza mabe lobaka bolamu ya mutu lobaka mabe moke mais soki biso lelo totangi mais c'est grâce à mondele te soki tovoiture na voiture c'est grâce à mondele te soki totali télévision na mboka na biso c'est grâce à mondele bakoko na mboka na biso basani ya ndeko moko aposanga kiso mbuta
bakoko basani. Bakoko basani, bakoko c'est la sorcellerie, bakoko basani, bakoko basani. Tolo toko il pas être zonga. Biso bakoko ba papa na biso ba boto ba nenini na Bible. Ba dike biso na yango. Bakoko na bango bazaki na yango, ba dike biso na yango. Mais bakoko so basani, bakoko basani. Il y a un ami, il y a un monsieur qui est venu me voir, na bon de la ponaï. Na bi pona ni papa mais non c'est l'église ba koko. Ba la isinga ninga solo la kana bato bakufa. Kabi. Oh na kimi na moni yango neti eza sorcellerie ngabe. Eza neti. Oh parce que tu ko bangisa ngabe. Ninga na bangisa ni yob to yebisinga ke ba za ko initier yo o solo kana bato bakufa. Yanga na bi mais ça c'est dangereux. O solo kana bato bakufa. Oh na moni on neti sorcellerie neti, ngabi neti Mais quand on te parle de Bakoko, tu fais allusion à quoi? D'après yo. Bakoko bazina makamoni. Ba chef de village bandoki, bandoki, yo tango ke kuna. O supporter makamoni yo ndeko nga yen. Hein? Na boy koloba misusu to solo kina ye e yokuta ba conflit, to ko bimana sujet oyo. Sujet oyo ya linde kuna ngai. Soza mu Congo. Soza en ribité, senga rib. Pesa na ko pesa yo. Lekisa 10 € chaque mois. Suki 10 € leke belé, lekisa 5 €. Nga bananzila e monsieur Fonga na tshaka 10 €. Eleka ya ngo automatique ya ekenega papa ya ngo. Ba 300 wana eza kuna bazanga kutoka za mi ba 200. Alo bande konanga ya Congo Central ba Pedro Kanda tala mwana mukene di Pedro. Pedro azako loba bino bato ba Congo bolingo tala yete, bozino tala ka bato ba baluba. Ah ba Congo za pas super. Pedro Kanda azoloba mwana batu petia muke mwana nga kutu. Ana aja bana nga wana. Soki ba petia ndiona ba Congo bazalaki ya ndengo na 10 soki 20. De consacraté. Mais ba Congo bazalo loba ba kapona batu mususu. Petio soki nani na États-Unis, na bondela na mama na nani. Petio mo apembe boy a passer na ba États-Unis. Mais c'est mu Congo. Oyo petio mususu na mona ga oyo bukana so lokolo wa soki azala ma dérangement. Mais c'est mu Congo. Mais kuta bango bazolo ba pona batu mususu. Mais pona Congo Central ba lo bakate. Ah mu Congo, il a passé. Bazawana balobaka sont des journalistes balobaka mais pour ba Congo ba lingi ba Congo te. Il a passé. Alors vraiment na sepela makasi na mwana biswana Pedro Kanda vraiment ça m'a pas mbulaye aza toujours na courage peser ko loba a priori na ko loba te parce que ça sati na zape da satiré na lia na ko sabino voix maman moko boye azo nazo ba ne mama na benga yo pour ma nzambe parce que azo mona passe mais maman na gagné les gars ay me oza matata nga bandana bana ko luka yo tout ça oh na ko benga tu vois na ça satiré na lia lem subuna za pisel tamusu za pa surtout le corona ici alors bande ko nga nzambe vraiment pas mbula bino ba ne Congo nyonso bolaninga boyoki oyo azana problème ya kotunanga na pesi bino numéro nanga benga c'est difficile ozwanga tika message soko tiki message